Mawa, bacomédien, baartiste comédien baa na sango ya mawa. En tout cas, ntango nalobi baartiste comédien, président na biso Caleb Tukebana, bino tu boyebi ye, auti koperdre moko na ye oyo azalaki mpena mwana Caroline. Oyo bino tu boyebi Caroline, mama Caroline azwa na bandenge nyonso to aza mpe bato babandi na président Caleb na ebandeli ya mouvement. En tout cas, mama Caroline atikaki biso lelo, akendaki kobota nde akufi. En tout cas, bacomédien baa na mawa. Bacomédien baa na pasi. Famille Sinat nyonso tout, mes condoléances na bino. En tout cas, président Caleb, mes condoléances na bino ya koperdre moko na yo oyo azalaki mpenza. En tout cas, tant toloba, bao bayebi Makaro, bayebi fi yango, bayebi ye ndenge azalaka, bayebi comportement na ye, bayebi façon na ye ndenge nini azalaka na bato. En tout cas, bao nyonso tout bayebi Makaro, boyebaki Makaro atikaki biso lelo, akufaki, akendaki kobota. Oyo biso tout toyebi ke mwasi so ake kobota, soki Nzambe abikisi ye, aobima, soki Nzambe apermettre te, aozonga te. En tout cas, Makaro auti kotika biso, artiste. En tout cas, toa pena na mawa, toa na mawa. Baartiste, bolela Makaro po azali butu moko polémique te, buzoba te. En tout cas, bolela pena Makaro, babengaka Carolina. En tout cas, nayoki mpasi, nayoki mpena mpasi. Nakolamuka na pongi boye, banouvelle moko ya moto mpe bozalaki na ye bien, moso obengi, ozotuna Makaro Kovodor. En tout cas. Mwasi ya Jojo Ngunda. Jojo Ngunda moto apesaka nkombo na epa JB. JB ayebaki ye te, akendaki kolanda Fally mpona Fally abwaka ye. Gabriel, mais yo mpo osali succès. Gabriel, yo mpo oza oyo olanda ya na biso oyo nkombo ekimi nga ya Kitira Pays Vie. Ozalaka mwasi na ye te, oza oyo olala na Hôtel de la Funa epa musicien, babwaka yo te. Ndeni yaladi miyembe. Yaladi, limbisanga, nayebi kosokoma marié. Yaladi miyembe wana bavie, omoni mutu soki alekaka na Kitira Pays Vie, il faut nga nayeba yo mpo Kitira ezalaki lokola zolo na monoko na place nga na. Donc soki Wazekwa na rep babone mpenza ya Wazekwa, biso basire bengo baza ebele. Biso makambo na oloba kutu na okosa te. Ntango nalobaka, nabundela ya Gabi na Hôtel de la Funa, nabundela ye mpo Ladi na mwasi ni moko soki awutaka Poto oyo, soki ndenge nini koswana na Gabriel ya Gabi. Biso mpe totanga, est-ce eza na sens, hein? Nani mwasi ya Jojo Ngonda te? Naosala bino live bien na pokwa, naosala live bien na pokwa. Mwasi ya Jojo Ngonda Peshanga ye nde apesaka libanga pa JB. JB ayebaka te. Yo mpo ozolala na bamusicien ya Gabi, yo mpo ozolala na bamusicien, bamusicien babwaka yo te pwani, Yo mpo ozolala na bamusicien. Ye kutu Peshanga soki alalaki, azalaki mwasi ya Jojo Ngonda. Jojo Ngonda apesi komona JB, abwaka ye, c'est que Jojo azala koconsidérer ye mpo star lokwa JB babwaki ye. Black Line Irsi Peshanga, yo mpo ozalaka mwasi ya bamécène, yo mpo ozalaka mwasi ya baproducteur, ozalaka mpe na bamibali na yo bayembaka, babwaka yo wapi ya Gabi, eh? Peshanga asalaka bémission te. Oye kovandela Peshanga, koya kobeta vie ya Peshanga, soki ya solo, soki mpe ya lokuta, mais ozwi temps sur base de quoi, Sur base de quoi? Yango maboki yango kimukala na bino esilisi bino na valeur même. Nayebi te soki Ini Edo akoleka na plateau abeta lisolo ya Merci Johnson to bayambi Merci Johnson, bakotuna lisolo ya Ini Edo, esalama te. Kistar yango ya bino bobambani mabe boye, bokotaka bakisi ya makasi, eh? Ebambaneli oyo nonsense, bokomi longa bato bwana problème ya motu, badétraqué mental, Oyebi, natali monso wana, Gabi amona loka baokumisa eh. Gabi, biso mpe totanga mibali no abima na Jojo Ngonda. Jojo Ngonda moto asengelaka ye libanga mpa JB. JB ayebaka ye te, akenda kolanda Fally mpo bazalaka bavanda kote moko, mpo Fally auti osala émission lobi awa, Peshanga azalaki te. Na kati émission abwaki Irsil Peshanga. Yo osakana na musicien, omoni libanga oyo bapesi musicien abwaka na oyo musicien obwaka moto ayebi na considération eyebanaka. Omoni musicien so bapesi abwaka yo, abwaka osentir abwaki yo kaka. Mais soki yo na musicien boyebani, aa na baconsidération na yo, omwa ndenge otiki odédicace, bato bakombalike libanga oyo abwaki moto ayebi libanga oyo bapesaki abwaka moto. Zuwa yango eza ya nini, Au moins sila mobali moto asengelaki libanga mpe ajibe, tondimi. Kasi ebongo nani Peshanga mobali asengelaki libanga mpe ajibe, tondimi. Ebongo Sila akomi malanda ya Micho mpo JB abwaka ye, mpo JB amatisa ye na podium. Osomona Peshanga ake na concert ya JB, JB amatisa ye na podium. Star babwakaka ye sans bayeba ye. Donc so mobali moko na considération no makasi, akoki kofuta mbongo mpa misia yemba mwasi na nga. Donc soki Jojo Ngonda akendaki koluka JB mpona babwaka Peshanga, libanga wana ezwa papa chéri asala yango bien. Basala mpe Sila. Sila mpe azali mwasi ya musicien. Yo mpo obima na bamusicien, mabanga na bino eza wapi, Na oya te. Donc Gabriel Problème kaka na baleki, toujours baproblème na baleki ya Gabi. Est-ce que camarade no meilleur ami no ezalaki ya Nicole Ebakata? Est ce que mokili etunaka bino bwani bokobomi mwa distance moko ekɔta entre bino mibale? Mokili etunaka nde ya Nicole ezalaki place bomona ye Nicole, place bomona ya Gabi, place bomona ya Gabi, place bomona ye Nicole. Est ce que distance wana bato bayebi makambo elekana na kati? Parce biso bakovo toyebi makambo eleka na kati. Vi tozala bilobaloba te na respect ya Nicole Ebakata. Mpo nga nazalaka na respect ya bayaya, na respect ya Nicole Ebakata, nakobeta te. Ya Gabi, olongwe problème na Bellevie, olongwe problème na Peshanga na Coquette, sasa okomi lisusu na Peshanga. Ya Gabi, est ce que ntango bino bobandaka kotourner na bagénération na bino bongo, bobandi koyebana mpe bavie te? Soki Sila na Peshanga bayebanaka bavie mpo bazalaka bameilleur ami, mais ya Gabi na Peshanga na Sila bozalaka bameilleur ami te. Ezalaka sere ayaka, ah, botourner ya nani, botourner na sere nani, ya Gabi, ah ok, bokutani na tournage, ya scène esili, mutu na moto atalisi, botikala kozala jamais bacamarade, jamais. Mosusu yaya moko boye, baleki bayaka kozwa baconseil epa nango, jamais esalama te. Moza moto ya liboso ya kobeta lisolo ya motu, quel que soit le passé ya motu wana, facilité ya langage ya kolobela yango. Est-ce bale passé na bino bato balobela yango? So mpenza tobi lelo tovanda to balobela le passé ya moko na moko, théâtre ezika. Mais botouche nga te, nakóma na point wana mpo na respect ya bastar. Nga benga bango bastar, natundelaki collègue, toya bacollègue, mais na ndenge ya respect ya mosala, bayaya na ye okuta, nazalaka toujours na respect na bino. Yango mona toujours ya Gabi, nazalaka mpe na respect na yo. So likambo ya mabe ezanga, nayaka mpona lobela oyo ya Gabi: osali mabe, mpo oza yaya nga, nabangaka te. Osali mabe, osali mabe, tika nkombo apesanga. Mobutu atiaka yo ka te, Mobutu akipaka yo te, Mobutu mpena makambo na yo kutu ayebi ata ndenge elekaka te. Ya Gabi, limbisa, Mobutu ana problème na yo te, mais na respect yaki Mobutu na bozwa bapage, bozwa makambo ya Bellevie, na kolobaka lisusu te. Bomoni makambo ya Bellevie, famille libota, nakolobaka lisusu makambo ya Bellevie te, mpo niveau oyo Bellevie azosala, niveau makambo oyo Bellevie azosala, tala, so na bino aloba na bino, bondima ngo te, eh. Famille libota, so na bino aloba na bino, bondima makambo Bellevie azosala te, eh. Tellement ke bolingaki mingi, bondima te. Comment mutu akomi film oyo esalami na Kinshasa ezobeta baka ebele koleka bafilm oyo esalami na Baguado, esalami na Baeurope, esalami na Balubumbashi? Comment niveau ya moto akokoma bongo, eh? Botala mwana na biso ya mwasi azalaki kotelengana na ye, aye na Bellevie TV. Botala ndenge Bellevie TV, en tout cas omoni, eh? Bellevie aza na kindoki moko. Niveau ya Bellevie ya kindoki, ah, eza su niveau na biso te. Biso bato tokoma film, niveau ya kindoki ya Bellevie eza su niveau na biso te. Niveau ya kindoki ya Bellevie ekoma oleka nde naza nango ma obanga mpe bomosu mpe nalola bomona kaka kingo. Comment moto ayebi ke so na bino nasangisa oyo, nasangisa oyo, eloko baobimisela ngai ya bato baoganga, mokili eningana, mokili ebouge? So nalobi natia mama Top akende na ngambo kuna, tala no duo ya deux personnes oyo ya couple ya Blaise. Botala duo ya mwana na biso ya mwasi ya kitoko ya pembe te. Bela oza démon, eh? Bela, komo bando ozokisaka kaka mitema baninga? Koma ozokisaka mitema baninga? Bellevie, okozokisaka mitema baninga boye mpo na nini? Bellevie, ozokisaka motema baninga, ozokomanga film kitoko. En tout cas nakoloba te. Blaise, félicitation. Bato tu bajouer na film wana, naza eloko koloba te. Boyepa te. Nabima, namoni bambwa moko kuna batomboki, na afongoli bango bacochon, na nafongoli bino ndesi. Nga naa na temps répondre bino bacochon te, mais naa na temps répondre Sila, mpo natambola na ye, na lia na ye, totonga na ye, tosaki songisongi. Mpo na motu ezalaki. Lukanga bokozwanga na famille libota kitoko kitoko, famille eza ya nza avance, tokobamba yo na se, avance, tokobamba yo na se, avance, tokobamba yo na se, avance, tokobamba yo na se. Yembela yembela, avance, tokobamba yo ngondo ye. Bokolukanga bokozuwanga shebelare, bokolukanga bokozuwanga shebelare. Kitoko kitoko, Bela aza ya Nzambe. Kitoko kitoko, Bela aza ya nza avance, tokobamba yo ngondo ye, avance, tokobamba yo ngondo ye, avance o, tokobamba yo na se. Zebelaka ekobamba yo nde. Yembela, yembela. Mpe arrete, oza mpe makambo te na ndenge ya mabe te. Oluka fille mo bamaboki, onosa maboki mpo ozali no mpe na bato no mpe mosusu, oza mpe Nzambe asunga, ozwi mobali na yo, mama plus mama Olive. Mpe lelo mpe bongo mpe na patron mposo na mama te na babongo na patron kutu tika ozala baingrate so mpo na mama Olive te. Tatu novanda na nini, na eloko nini, na nini, côté enseignement awa. Tozonga nano na sujet. Onovanda nini awa na enseignement, onofutela chambre, salon 150 $. Après lelo okomi mpe na bavie na yo, eza normal, ono mpe makambo te, tati Bevi. Tozonga. Nani yango? Bevi aza patron na chaîne. Aza patron na bato basalaka mpa na ye, biso nga asalaka mpa na ye. Oui, mais Belvi aza na chaîne na ye, ekotisaka mwa. Sikoyo bino ba soi-disant mikolo ya théâtre, bino ba soi-disant bato bozoya po boya kolobaki Davina aza impoli, boya nano, boya, boya nano, tosolola, boya, boya. Epela bave Johnny Takala na bino bato nyonso to bozokondane Davina, Davina aza impoli. Sikoyo na Davina na mwana oyo, nani aza impoli? Ntango mwana asalaka émission boye, bolakisanga émission ya Davina oyo avandeli Sila boye. Mais moto avanda na mwana oyo na plateau ezali noko na ye, si c'est papa na ye. Ale lelo bino baepela bavie Johnny Takala na bacomédien mosusu bozosalasala bémission, boza mitema mabe. Donc Belvi nde yango omoni Belvi, eh? Belvi mama, sala no kaka, zala no kaka motema mabe, parce que kimotema malamu na yo esimba te. Tala niveau mwana asakana na yo, tala mwana niveau asakana na yo, voire même bacomédie oyo baoloba lelo, bavie Johnny, bacomédie nyonso na Sila azwa ta ya otangisa mwana oyo te. Mais yo osalaki bakole mwana, mwana asisa classe. Mais tala mwana oyo ndenge avanda kupanda na soki noko ne, soki tata na ye, ndeko bapangi acomplicité mpo bamema mwana na poto. Tala nde baya na ye, amanke Belvi respect. Ko bino babolole oyo nyonso to boolobaki Davina aza impoli, Davina aza impoli koleka mwana oyo. Alors soki boye, so nga namoni ka comédien moko aye kokondane Davina. Poto. Allez, fuck it. Nzambe poto pamba pamba, kenda kenda mundele alobi mama tika na aloba garçon nasala nini, mama nina nakeba poto mundele alebi yo yo. Tika bilulalula, okolula lobi akoboma vi na yo. Olingo tofindi moto yango oyo mama. Bando. Okokufa masta. Nani alobi koboma théâtre? Président, yo soki okomi kozwa maloba ya fanatique moko aza minorité oya tutola mama wana ata yo moko boye. Maître Tshoura Mboma, Maître Tshoura Mboma na moi tozalaki na ye mpe na basujet ya ndenge wana oyo wana nabengisi bino na ndako na nga, balobi ke papa wana azala ndoki. Na ndako na yo oloba makambo ya majorité, minorité. Biso tolingi toyebi biso boye, ndenge oloba eke TikTok eza mondo nano maîtrise te, tolingi tobetelo mwa décode, mwa décode ya TikTok, comment ça marche, ou soit okose laisser emporter na makambo nyonso to oleka obanda ya kosalela yango balive, soit tobeti carré eleki. Moni biso nde toza ndeti ngai, bayebi nga, ata basali 60 live nayaka te. Balive wana yo oyo olingi olobela wana, biso nyonso tomoni yango. Mais ndeti mama Kongo ayebi ke ndeti nga nakorepondaka ye te, parce que eza banda lelo te ke abandi koattaquer biso, koloba sur biso. Alobaka na ye comme eza avis na ye, totiki. Ndeti nga pasi, donc mosisa oyo esalaka pasi so bazofinga oyo da bakata, donc eloko wana. Nga naza na besoin awa, bacomédien moko moko oyo tozali awa na ndambo oyo tozali awa, napesi bino maloba moko moko, asudikilanga, asudikilanga. Pardon, yoka nanu conseil bandeko no bazopesa yo, parce que biso toza awa, eza na Richesse. Naboyaka makambo oyo, nazalaka motema bakata. Tala kaka eloko ya liboso bakati ngai na TikTok, chaîne oyo ya monene. Babandaka ata na chaîne ya moke. Te, basala bango eloko te. TikTok eza monde moko awa balukaka respect te. Awa soko olingi yo nga saisai barespecte nga, président moto akopesa yo respect oyo osatendre nango aza te. Aso ye nde Duchesse. Awa soko oye, yaka kaka ndenge oye, balobelo ya mabe. Disha, oui. Disha, s'il te plaît. Tremblement, pardon, atisaka, pardon. Disha, s'il te plaît. Naye nalobelo moko, omoni. Vas-y, vas-y. Tremblement, pardon. Ekima. Donc nde nazala oloba, président. Soki olobi. Vas-y, vas-y. Soki olobi oyo bando répondre. Donc okovanda boye, répondre mwana moko boye oyo atala yo na ndako la mosusu azalaka na 5 ans. Lelo bato bakomi kotala ye na TikTok, akomi na mwa 1 million, avanda clashe. Olobi yo ofongola live, oye korépondre ye, orépondre moto aza na Braza, orépondre moto aza na Paris, okobanda korépondre mokili mobimba. Awa soki okoti nanu babandi osala elo balive te, biso toza victime ya makambo. Ada basaleli eloko te, prise nde ozala na ndenge. Oye sika. Prise na ndenge ya TikTok, oza vierge, naye basimbi yo te, nanu basimbi yo te, nanu basaleli yo te. Biso bakanga biso bandoki, babenga biso baassassin, babenga biso bato bakisi. Biso bazwaka biso na basi na bana batomboli. Bopartage live, botapote, bopartage live. Na nde babandaka, na nde basilisaka, esukelaka bango kaka. Esukelaka bango bamituna. Il faut koma na niveau oyo moto asaleli yo live à 5 heures du temps, amono na live, aye kovanda mpo ayoka ata soki otanga kombo. Namoni mpe kotangi kombo neti mituna, atalaki, atalanga te, ayokaki to ayokaki te. Ça, il faut komisa bato na niveau wana, po ndeti ngai présent bayaka te. Yo ma ndenge oza na basaleli yo te, omati nanu live nini, batie yo nanu na panel ya makasi wana te. Bisha baba. Bisha baba. Ouais. Okolukela ngai 2 minutes, 2 minutes. Eza Mimi. 2 minutes, akota na live. Eza président. Président Mimi awa na live. Lelo nana masolo moko boye oyo bato Pour attendant, pour la Sila loye nayeli yo. Sila, nalandi émission na yo, olobi ke non, la Duchesse aza ramasseur de ballon. Sila, soki totie mpena na bastar, tobi totanga bastar, totia yo te, totia la Duchesse. Po la Duchesse lelo, rôle ne ya kipedo ajouaka. Yango influencer bato ba comédien lelo bakomi ko jouer rôle ya kipede travers la duchesse. La duchesse rôle wana emema ye poto. Wera amema bango na Zenith. La duchesse Esobe na Sai Sai. Bakenda na Zenith na rôle wana la duchesse ramasseur de ballon wana obengi. La duchesse. Yo voyage na liboso voyage ezala na ezala à travers Ursule Peshanga po oza mukala ozalaka mukala ya Ursule Peshanga. Ozalaka mwana bitinda ya Ursule Peshanga. Deuxième voyage ezala prise en charge ya Maman Olive star oyo oyebani hein prise en charge Maman Olive. Yo Ursule Peshanga aza fille de disque ba bwaka bwaka, JB abwaka, Fally abwaka mais yo Michou Pembele nde asengeli omata na podium ya JB atanga kombo na yo eza Michou Pembele. Mbala liboso namona mwasi namona likangu katula soif ya musicien batikaka kobwaka ete ata na repetition yo obima na Madilu mais Madilu ata na rep atikaka kotanga kombo no te po ozalaka katula soif. Yo ozali fille moko so bakoti yo na chambre so Madilu akuti yo na chambre ozali opanzi da makolo ye aye deja akuti asali makambo donc na mamba ba star koloba te ke yo oza star mwa monene te po oyebani te oyebani te la duchesse aleki yo na kistar oyebani te et puis groupe na yo eza groupe ya bandumba so oza na mposa ndumba fo zwa ye fo ke na SB nde toyebi groupe na yo so oza na mposa obima na ndumba fo ke na SB donc groupe na yo eza groupe ya bandumba yo otangela biso ke yo star yo sa star yo leki la duchesse Kende te po tokende nzela lufu. Mamu. Biso nyonso bandolo ba Ursule adomina Sila ayibaki etoile. Ursule azalaki ndoki, Sila azalaki ange. Mais heure bakabwani Nzambe a exauce prière na biso. Ursule akomi ange, Sila akomi ndoki. Mamu, tolinganaka te. Bokanisa te ke haine na biso ebandi epa Sila te. Mama Kalunga na Sai Sai baswana na Angola na nzela Ouija. Soki oyoki makambo Sai Sai afinga Mama Kalunga olela. Bellevue na Luanda bayela ye minduki baboma ye na Hotel Prelex na Avo Kumbi na Golf Uru. Telefone ya Bellevue ezalaka na maboko ya Lava. Abi makambo wana se boyebi yango te mpo internet ezalaka te. Lea baotambola na Dadi Dikamba na Alain Mabana. Ka nde bayaka na deuxième groupe wana na 2014 2015. Bango baobeta masolo ke Lea nde aya na zemi. Mais awa na so otali libumu ya Lea plat po oyebaka na zemi fo baye biso. Na matanga manager nde place bokabwani ya Ursule Sila na Fatou Miracle esalama. Ursule aza na mutuka te, Sila pe aza na mutuka te. Fatou amati na voiture, ba comediens mosusu bake bamati na mutuka ya Fatou. Mais ba réserver déjà place ya Ursule na Sila po toyebaki ke bango baza ba le trio d'Asufa. Ntango baye omata, Ursule afungoli portière amoni ka ba comediens oyo baomata te. Pourquoi ba comediens bamati na voiture ya Fatou Miracle? Oh, Fatou o perdre boye nde nini yango? Eh, mbongo mpe eza normal te, namona yango neti mbongo. En tout cas, Ursule alobaka. E biso kaka ba comediens tozalaka na tomemelaka Fatou Miracle sango. Basalaka tunisa nde bakabwana. Esila à l'époque soki alandaka Fatou Miracle, biso nyonso tolinga toloba alandi Fatou mpo na mbongo mpo na voiture. Mais aponaka Ursule. Mais na botikali na bango, eh, intérêt ya Sila eza omonana te. Mais lelo Nzambe a exauca biso tokomisa Sila ndoki. Abi omoni ata Bellevue aza na bayini. La patronne wana, c'est parce que azwaka opportunité pa maman Olive. Lokola azalaki le tuyau par le nous contacter. Yango tobanda obengela patronne, mais so otali lelo ba comédie ebele babungelaka mpe Bellevue. Bakoma obungele, balingaki par semblant. Bellevue aza large. Apesi atie na motu nyonso, Sila te. Abi tala nano na epoque ya ba nzonding. Soki bobandi otonga Sila siliki. Les murs des oreilles. Ah, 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 totika bakombo ya bato. Sikoyo ntango wana propre chaîne na ye oke production na ye, yo kasi otolere betise. Abi mamu, toyebi ke Sila ya level. Toyebi ke Sila ya kitoko. Avivaka très bien. Akoma ba film bien. Mais batia biso deja na mutu tokondima te. Soki oleki na TV loba za ba film ne eza mono eya na monotonie donc loba ke Sila ya monotone. A changer style ya écriture. Batia biso ngo deja na mutu. Benda ba Habacuc matoyi. Plan eza kaka nde nayebisi yo ke bakweyisa Sila. Bakobeta Davina apa bakolatisa yango Sila. Clin de sur les réseaux sociaux, ce qui est normal pour ye. Tobengaki ndeko na biso Sila Bisalu. Bisalu, ah, ta ndeko alobelaka yo, mais mpo amoni biso na ndeko na biso mpe kaka moko, abandi kofinga biso. Tala, tala, tala boye. Eza normal te, toyebi te akofinga biso pourquoi. Réponse ya ndeko na biso ezalaki baza ba fan etali ngai te. Réponse apesaki biso yango wana. Mais par contre, na ba émission bandaki kosala, soki azo remercier bato, abandaki kotanga na kombo ya ndeko wana. Bato badefandaka ngai, napesi mbote na intel, na intel, na intel. Ah, mais l'heure yo ozotanga kombo na ye, ozo remercier ye ki azwaka défense na yo, mais défense yango azofinga biso bandeko na yo, qu'est-ce qui se passe? Les seules choses tosolola en privé yango wana, point barre. Après quelques jours ota parce que atunaki andeko ata moto adefandaka yo, mais tomoni afingi biso. Koyamba Bellevue na poto, koyamba Ursule na poto elingi loba te automatiquement tokomi contre Bisalu. Jamais de la vie toza contre. Mpo na ngai nakoloba la duchesse.